Yanga moko. Nakabola ina mutute. Obe misaki mama to ya total. Iza promité to. Mais non kota na ngati. Non. Ome mbeli dimbinge, mbeli digué. Ya yote ka ngo pela attention. Pardon mbali. Mama. Bakenda raga on sait jamais. C'est lui ni toi dans mon cœur. Ka ma voisin. Mon cœur tino loba. O taba commentaire ya mili pamboli. O bisinga bieza na ba surprise. Mon gars surprise on biango. Merci. Sans être moi, c'est monsieur là, ça va. Moi, c'est une idée. Les beaux quartiers qui passent partout. N'importe quoi, yo. Et ben, les filles à moi, c'est les banines. Le dessin animé, les filles à Valère. Sur des vies, comment tu vas à Kenya? Nabi Kanga te va Kenya. Ah, Kenya. Mais Kanga, il y a des parents de dessin animé à la petite, il y a des Kanga à Kenya. Où est-ce que c'était bleu? Mon cœur t'aime à Kenya. Si on se bat au talent, au souka, on a dit. Hein? Tu as comme si un niveau, au fin à moi, c'est nanga. Soit na quelque part la moi, si je peux comprendre. Qui n'a pas posé la hauteur. La bâtisse, monsieur. N'a pas posé la hauteur. Ok? Baninga bazaso le molibo kangi bilo ok par la binote. Hein? Zona ba na bizeng bandoki obotala. Bana bazaba nanga. Et ambala suka. Nakabola ina mutute. Obe misaki mama to ya total. Iza promité to. Mais non kota na ngati. Non. Ome mbeli dimbinge, mbeli digué. Ya yote ka ngo pela attention. Pardon mbali. Mama. Bakenda raga on sait jamais. C'est lui ni toi dans mon cœur. Ka ma voisin. Mon cœur tino loba. O taba commentaire ya mili pamboli. O bisinga bieza na ba surprise. Mon gars surprise on biango. Merci. Sans être moi, c'est monsieur là, ça va. Moi, c'est une idée. Les beaux quartiers qui passent partout. N'importe quoi, yo. Et ben, les filles à moi, c'est les banines. Le dessin animé, les filles à Valère. Sur des vies, comment tu vas à Kenya? Nabi Kanga te va Kenya. Ah, Kenya. Mais Kanga, il y a des parents de dessin animé à la petite, il y a des Kanga à Kenya. Où est-ce que c'était bleu? Mon cœur t'aime à Kenya. Si on se bat au talent, au souka, on a dit. Hein? Tu as comme si un niveau, au fin à moi, c'est nanga. Soit na quelque part la moi, si je peux comprendre. Qui n'a pas posé la hauteur. La bâtisse, monsieur. N'a pas posé la hauteur. Ok? Baninga bazaso le molibo kangi bilo ok par la binote. Hein? Zona ba na bizeng bandoki obotala. Bana bazaba nanga. Et ambala suka. Bonjour, bonsoir, na bandeko nyonso ou bazolanda biso na Kinshasa na Brazzaville te na monde entier mobimba topesi bambote ebele bisika bozali
na kati bino bozoyoka makelele bozoyebake problème moko eza kati na biso awa moko na biso awuti kolongwa na kombo ya Nadège donc groupe culturel théâtre ya président Ali Mampuya awuti ko perdre artiste na bango moko na kombo ya Nadège na kati bino bozoyoka elelo ndenge eza makasi awa vraiment baza choqué bato bazolela penda blague te donc epesi penda pasi kobungisa moko na bino bozaki na ye oyo azalaki cher mpona bino oyo bozalaki kolia na ye peut-être bomemi na ye botamboli na ye mais lelo tozoloba azongisi molimo na ye epai na nkolo nayebi ke groupe eza na choc makasi na komona likambo ya boye peut-être bango bamona yango na bagroupe mosusu tomonaka ke groupe boye ekufeli bayoka yango kaka na sango mosu alati uniforme alati elamba ya sika mais lelo ekweli bango moko na kati na makolo na bango yango wana mwa on est un président, on est un peu développé, on a quelques questions. Na bandeko baza awa, moi témoignage na bango bazaki ndeni na Nadège, sango OR que soit ki bango. Artiste na bango zaki ndeni ni bazaki na position nini. Ya wana sans plus tarder. Zo na président groupe yoyo, comme on est président Ali Mampuya, yenda sa président ya groupe culturel théâtre. Président, mes condoléances. Oui président. Nabi que ça passe c'est choquant na mon président Leli c'est que ça peut na passe que bon ça mwana nabi te président ero yoka kisango oyo ke artiste na yo na kombo ya Nadège kufi o sante ki ngonde ni bon sango ya loi ça la rapace et comme ça kina mais pas à 100% à 50%. Pourquoi je dis à 50%? Mais du bosso moto au bozaki na ye foto ozala na Nadège na mois de décembre awa nyonso tozalaki na ye tosololaki mpe bien tokabwani mpe bien nazoyoka sango maladi jeudi le vendredi jour ya Nadège aya kokufa nga naye koapprendre yango le samedi. Donc aza mwana na yo ya groupe nayebi te président oyebaki teke aza maladi bien ndeni? Bon, maladie, tu as voyé bango après. On a dit nazui sangwa maladie jeudi. Nde sikoyo tango tokutani na frère nanga mon cœur et de Majumbia. To sali na programme que photo sara te kala na tête. Les tozaki surpris le samedi tu vas prendre bien à Kofi. Après on a dit que non, et quand moi singa à 50%, 50% mususu na bina kamwa ki te on a dit que loi ezalora elo mwa ba surprise ezelo mo butu to satandaka nango nde totambolaka boye liyo eza mosika te okabwana mpe ka siko yoti ya na kofi to mokofi wana binaka mwaki ya 50% namonaki en normal po liwa ntango eyakelakaka te. Merci beaucoup. On a aussi le président donc le eshokaki makasi akama vraiment makasi na liwa te po nzambe ne mutasala liwa ko ko na nzambe te nzambe ne mutapesa kai mo mutazwaka lokola ye azwi décision tikala na okana maboko na ye. Oui président na ebité muto akofi Nadège avec actrice ba rôle mingi bande ko jouer oyo bande ko sepela na bon Nadège abande ko jouer ba rôle presque nyonso na nyonso na pesa ye a se défendre na ngobie mais oyo e markanga makasi nyonso ezaki bien moi e marka makasi eza oyo autosala na pièce oyo conséquence en tout cas wana elekela ye eza pièce sika eza pièce sika ndenge akufi boye atiki batablone mosusu na eleki na tv te eole donc ajouaki yango vraimen makasi soni bato batali deja ndambo bamonaki ndenge ajouaki oyo mpe ta mosusu bayoki kaka bamoki akufi batala ete bakota na Maël TV abeti kaka pièce conséquence bakomona na ndenge Nadège asedeshenaki babi kota na Maël TV kota na kati ya Maël TV okomona ndenge Nadège akotaki titre nango ezali conséquence okomona Nadège ndenge ajouer pièce na ye donc aza fille moko sala témoignage ya président de nazwi adefendaki makasi penza groupe na ye babi rôle bando opesa ye azaki na rôle moko te to azaki tia bando kojouer pique ba rôle nyonso en tout cas pena président na kotala ye na koloba na ye poza pena na choc makasi mais to tika pe bongo te na biki groupe eza monene bato baza ebele komeka mpe kosola na moko po aza mwana bande ko travailler na kati ya groupe oyo bino boye bien malamu koleka bato ndeko bazolanda biso mais to bopesa témoignage na ye na déjà zaki nani pona bino na déjà bande ko linga mingi nini na déjà zaki ndenge nini bino to boko yebisa ngo biso na ebité président
bachef bazali awa bakokoyetolana biso concernant Nadège. Bon, likambo ya témoignage ya Nadège eza kaka bachef te motu bangolo ozwa quelque bato toza ebele moyen ozwa bato nyonso ya te mwa quelque bato oyo bakotémoigner sur Nadège. Merci président, quelques bateaux. On avait un pasteur Manquer. Bonjour pasteur. Mes condoléances. Oui pasteur. Moi témoignage je concernant Nadège. Nadège c'est ça qui nous pour nayo et loko nia ça na groupe peut-être e marqué payo au mona que non et loko soki car Nadège mutako osala ngo. Bato baza bango be na groupe to mona mais ça fait le mobo pour mona que mutu boyeka ne mutako osala ngo bato ba oluka ke fakika yaza. Na ebite pour na lobi ni pour na Nadège. Pour Nadège, c'est bon c'est Nadège. On est là bien à la icône, comme tu m'as dit, il y a une icône, pour avoir une icône na culture théâtre, Nadège pour avoir une icône. Donc vraiment moi c'est moi qui fais ce rôle, en carnaval. Donc azio ba occasion mingi ya ozwe na ngai azio apeni moi sinema ba pièce même si ata na conséquence ya divorce na covid oyo so ba kote na oki batali na yo azio na sinema. Donc vous avez un choc ma casque côté que moto bozaki na ye bozo jouer na ye bo jouer na moi c'est mobile hôtel ka kufi na ebité le chef yo solo pena mbe yo salama pasi pour Nadège azali mpenza mwana na kati ya groupe oyo azalaka botosi donc azalaki bien ezalaka bato mosusu te balobaka bolama motu soki moto akufi nde bakomopesele témoignage ya malamu azalaki malamu azali moto akozanga badefo te mais kovanda na ye azali motumo malamu nga azoyoka mpasi parce que na pièce après divorce na biso na piège et celle-là qui na déjà coupi et ce que les autres ça n'a pas si pour lelo comme une réalité mais tout le monde a vu là mon associé pour continuer aux années que je n'ai pas de l'eau à ce qu'on a bisoté mais le quoi les aliwa pour na ngana ko loba Ecclésiaste na chapitre 3 lui ezoloba ils en attendent pour faire ce que ça ta forme tout à l'heure. Donc Nzamba sali vie Nzamba sali pour tant vivre na mukila Nzambe et bape un jour totika mukile donc ils ont laissé mon déjà pesi biso bato totika litozana na bomo ite bape ko se préparer te bani to ko tambola parce que lobité liwe ko zo biso to yebate parce que ndeko na biso to ndimaki te ngako tana yo kasanga na meme elo ni esali esalami na so ina présent tozena na de ya Julia national présent photo état na des na prier pour naï pour ba maladie azobela tant que comme même pe na liwa to ki na sambela pour naï tant to raisonner que sambela pour na ndeko za so donc le commission na panzambe. Merci beaucoup le commission na panzambe choc est vraiment makasi tozo mwa bino moko bandi bazoko quand même pas koloba bako quand même pas s'exprimer pour na choc ils ont makasi mingi et petit penga passe monde entier bana ya kili ya poto ya braza groupe culturel ya président animation ya et perdre actrice à monene donc bolinga président ali bolinga groupe na ye bolinga ka bato nyoso ba jouer na kati ya groupe oyo et ça likambo ezwi bango et si bon na kati ya groupe ezo senga moi appelle na bino ndeka kezalaka et ça rappelle moi bien na kati ya groupe oyo moi consolation na bino et ko ça la fait bien et puis ça peut être président courage totiki bino te to sana bino to na keke témoignage na bato pambe ka ko expliquer biso bonjour maman. Pardon, comment on a oui, mais tout le monde est dans le groupe culturel théâtre au travers de Nadège. Na ebité, vous expliquez ce que moi témoignage à moquer pour la Nadège. Azaki nani, pour na yobo zaki na ndenge nini, et puis na groupe azaki ndenge nini comportement na batu, et ça moi moquer témoignage. ata punition na tika kozwa te ngamna ndozala na deji mingi ngai so répéter si na deji ele ko sala exacte il va na kwe to fana kama ekita to binga na deji to ke kwe to tangana na deji na no kai na matete ça c'est tout qui te dit chaque il est qu'il dit ça déjà pas biso pasi mala batu mala malamu
Faut comprendre l'émotion, déjà penza choc makasi. Choc déjà tellement makasi. Vous mon abimo bande ko ba ko kolobati. Il se déranger makasi, il se fait ça penza passe. Faut perdre moto ya motuya. O bozaki na ye, bozolia na ye, bozomela na ye, bozo jouer na ye. Faut perdre moto na société et ça la toujours passe. On se mona bande ko émotion, ça tellement makasi. Bande ko ba ko quand même pas ko s'exprimer na ebité. Maman, bonjour. Bonjour maman. Na ebité kombo nani? Lydita. Vous pouvez toujours me quitter témoignage à Nadège pour na yo Nadège Zatina. Moi je suis na koloba. Nadège Zaki collègue mo bien pour na. Na ekiltira bango nyonso bakongolela nga motema ya oyambanga aussi serait ete quelque part tolie toseki okome lokola bacamarade oye pete bobengani aomonana te mpo na nini me lokola nzambe asala ya biso kaka basurprise tosutuki venga deja ebaki maladi na ye te neti nga nazalaki kuta te informe teke na deja eza maladi parce que tu eza mpe boza bapire a bozalaka bien boliaka bomelaka ndeni maladi ya moto bozalaka bien oyeba yango te. En tout cas na moment bafeti tobandi obengana te yango nde esalaki nayeba teke na deja obela mais so tozanda obengana ndenge nayeba donc nzambe asurprendre biso mama eloko oloba te vraiment ezaka pasi eza pasi bandeko balandi nemo bolanda batémoignage ya groupe cultura ndenge bazolela mwana na bango akufi oyo baperdre na motuya nyonso binomo bozomona bato bazolela bato baza choqué donc ezopesa mpenza pasi makasi na kati ya groupe cultura koperdre motu ya monene oyo témoignage ezosalama bato nyonso bazoloba bolamu mpo na ye malgré baloba bolamu ya motu balobaka so motu akufi mais mpo na groupe cultura nazondima teke eza bongo mpo bazomanifeste mpenza pasi wana ke baperdre motu ya malonga mpo na bango. Bonjour mama. Kombo nani? Vie d'orange. Tomoni ozolela makasi nayebi ke boperdre actrice na bino nayebi te mpo na yo actrice oyo akufi wana na kombo ya Nadège azalaki nani mpo na yo mpe mosani ya banda osala na kati ya groupe oyo banda osepelisa yo. Mama nayebaki vraiment ndeko donc nde biso na culture nde tovivaka tokóma déjà bandeko bafamille nde papa biso alakisa biso eza famille ezalaki ndeko quelque soit problème yango ya ndeni azali kaka koseka ata mabe ezali azali kaka koseka osali ezopesaki Faut comprendre l'émotion. Faut comprendre l'émotion. Et ça tellement makasi, tellement makasi, tellement makasi. Excusez-moi, pardon. Bonjour maman. Maman na moni ezolila awa na dit que ça passe na motema. Okope absolument mkepe témoignage na Nadège azaki ni pona na moni osa maman. Okope absolument mkepe témoignage na Nadège azaki nani azaki ko sa musani bande ko se pesa bien na kati ya groupe culturel théâtre. Maman Nadège azalaki mwana moko malamu mwana moko resté Nadège jamais atikala kozapinki na te Nadège asekaka kaka Nadège role nyonso bapesaka Nadège azwaka te donc biso na groupe na biso nde papa na biso alakisa biso bomoko to na groupe na biso biso tozala meme moka Nadège azalaki bo soki tozwi repo na rep omona mamingalisa tobima boa mponaka te akobenga mosunga abengi wine mwa groupe tobima botoki eloko ya kolia Nadège koyokasala wana te epesi pasi bandeko baza tellement ebele tellement boza ebele mingi nayebi te mama bonjour okopi biso mwa moke témoignage ya Nadège okoki mpe na kombo na kombo mama ya lesi bomwa témoignage ya Nadège oyebi likambo elekela biso makasi Nadège mwana na malamu toboyi te balobaka se moto akufi nde baoloba bolamu mais oyo tooloba eza vrai surtout ngai peut-être Nadège ota eloko te ata ozofinga ye ata ozoloba yo ozofinga azoseka kaka yo ozokritike ye azoseka kaka yo ozoboya likambo wana ye azoseka kaka donc azalaki tellement bien parole nio bando linga sala oyo bando osepelisa o vraiment na kati ya groupe ebike oyo Nadège moto akosala na minute oyo toza nini eloko remplace te donc vraiment nyonso to bapesaka ye aeparma vraiment eza pasi mingi eza vraiment pasi ezopesa douleur eza tellement makasi tokoka même pas kolobela yango vraiment bilemo bozomona bandeko balandi. Bonsoir papa, va bien nayebi ke eza pasi akondima te kaza de fois asala matanga
yali ke tokuta na kata matanga na kusida matanga tozulu kama témoignage mkia na deke yebi na ile za kinani pona yo na kata groupe kitira ile ko nya sala ya malamu yo yebi na kata groupe donc comportement za kindeni na kata groupe ouais la déjà va bien aki pana ngana na obenge mwana na obenge ndeko o toibane kana kitira tukuna na deje musika grâce ya na deje ndia kuchanga na kula alimampuya grâce à la deje ni sala kina ibana na famille kitira théâtre le temps où melo yo na yo kati na deje profit on a bien gagné 5e donc 5e race soldat on est essayé au ya pour incarner et ça là on a passé pour te perdre ou être comme na obenge icône na bana basi pe na kati kitira pe na ba groupe na oya jouaki azaki mutu wa mabeki atikala kosala mutu na chef na ye waza cité na chef na ye pe na ki chef mais pardon na kati kitira ata opesi punition oyo kete kasi et on va chef na na uti musika na petit transport chef fois dérange donc akina na souci ya musala banayoka pasi ya transport oyo ya futa uti musika vraiment esalanga pasi koperdre 5e race molimo nefana kakakina molimo na evanda vraiment na kimia molimo evana na kimia ndi toujours nde bana kitira bazoloba batemoye ezokende nango ebelebele molimo evana na kimia na desh bana kitira bazolela yo basopesa batemoignage pe azalaki malamu bona moni témoignage ya mabete bakopesa po azamono bazaki na bango azalaki na epe malamu azalaki mabete alingaki batu bozomona bino mo batemoignage ndenge ezopesa mapa batu bazolela tina kata motema mama bonjour kombo nani pe azoma muke témoignage na deje bozaki na ndeni na kata groupe yo lokola poza mama boye ope moi témoignage na yesuki bozaki ko vivre na ndeni na kata groupe kitira kombo na ngade katika na deje azalaki leki oyo azalaki na botosi na deje azalaki mwana moko atolobele mabeji ya sekanika atotumula ye ya sekanika na deje azalaki na problème na mutu te na deje akotaka bakankine na batu te de perdre la deje si se passe ipesi passe makasi na yebi te na tikeli na bonjour maman bonjour kombo na nani toza pe na kusa toyeba témoignage mwa moke ya nadeje esi bozi kobungisa na kombo ya nadeje epe esi mwa moke témoignage na ye so bozali kovivre na ye ndenge nini na kati ya groupe kitira théâtre kombo na joli nadeje na kitira na fami ezali na problème te azala rencontre te deja sekani na motu nyonso atolobi na ye aboya na ye te na deja ndimare proche aboya motu te donc kozanga na deja epesi biso mpasi makasi koyoka sanga maladi tu toyoki na biso te bango azala na deja kufi ekitoloba mingi sa nzambe ye moko azwi molimo na ye bakondanaka nzambe te nzambe ye moko apesaka ye moko moto azwaka tokoki kokondana nzambe te ye moko asalaki selon plan na ye selon calcule na ye ke nadeje akotika te na kati na groupe kitira théâtre tokoki kokondana nzambe te tolandi ndeko mosusu bonjour papa bonjour kombo nani ope mpo mwa moke témoignage ya nadeje nayebi ke bino botravaka na nadeje awa boyebi nadeje nie koleka ngai ope témoignage ya nadeje banda ovivre na ye ndeni na kati ya groupe kitira théâtre merci nga komona nga Corneille Mwimba témoignage déjà bandeko ebele bapesi témoignage nga nalingi nasingaka eloko moko mpona bato nyonso batalaka biso nadeje azalaki actrice oyo na bandaki kotala bacommentaire surtout na Mael TV tant tokotisaka bafilme e bandeko babengaka biso tolekaka na PS TV batalaka biso eloko toza nango besoin bolakisa biso amour boza nango envers biso parce que tokufeli oyo aza actrice asepelisaki bino bokomantaki Nadège félicitation président Nadège wana azojoue bien c'est le moment yango ya kolakisa biso ke toza mpe na bino botalaka biso bolingaka biso déjà boyoki batémoignage ya bandeko nyonso balobi ke non azalaki na mabe na motu te azalaki niti sans rancune donc soki tokozwa soutien na bino ekosala mpe biso bien bolakisa lelo nga na 5 bolakisa biso numéro na Mael TV ezali numéro na biso na PS TV ezali bobenga boporte biso soutien ekosala biso bien parce que ya koloba pene ebeleza te. Merci na kati bolandi soutien na bino ekosala bien na kati ya groupe culturel bolingaka groupe culturel bolinga président Ani Mampuya moment yango
baedaka mutu basesaka mutu na ntango baproblème boye lelo kwei na kati ya makolo na ye basoutien na bino ekosala biso bien babi numero ezali so otali na pes tv numero ezali mael tv so obiolanda okomona numero ya telefone ezali soutien na yo ekosala bien ebiki matanga bakunda yango motu moko te yo lingaka ye sepelaka na groupe par-ci par-là Brazzaville Angola bana poto moment yango akoyede biso soutien na bino ekosala bien na kati ya groupe Kitira ekosala ketoko na ndeko na biso bien na ndenge elongo bani na kanti tozokende mpena malembe tomoni moto mosusu azali atokobanda kopesa esi mbote bonjour papa kombo nani perso mwa moke témoignage ya Nadège na kati ya groupe Cultura kombo na ngai papa ancien qui chef à réflexion à Nadège en tout cas na omona ndeko koloba te je suis tellement confondu que je manque même les mots à dire donc et c'est ma vie comme je stérilité na kati ya vie na nga na zange sengo donc na kamba koloba te Nadège était tout donc on a bien un général donc soit na armée soit bungsi général armée ko zandeli et que chef d'état-major général ce qu'on a bungsi moko ba généraux na ngai ce qu'on a passé na kasi de comme dona ma ko libérer besoin de partir vraiment me fait mal bonjour kombo nani pesa biso kombo na yo yebisa biso artiste na kombo ya Nadège vous ko ba ndenge ni na kati ya groupe oyo pesa biso mo kete témoignage na la joie na Nadège parce que Nadège aza soldat makasi donc ekarna rôle nyonso bapesa et puis tozala bien tozala bien tinde eza pasi makasi ya botournane mingi esalaka tableau mo mpe boza na ye beleta oyo utyoleka mindeko na ye makasi vraiment beau comprendre ka émotion moto baza ko jouer na yeke ndeko na ye akufi atiki ye ndenge dérangeaka esalaka vraiment pasi makasi esali pasi bonjour en tout cas beau comprendre émotion na ye aza tellement émotionné azokoka même pas koloba donc pende choqué makasi pesi vraiment pasi et dérangé bonjour maman bonjour kombo nani pesa ce témoignage ya Nadège ndeni boza ko vivre na kati ya groupe Cultura Théâtre. Bon, la journée comprend canne de sucre. Nadège ezalaki sœur moko nayebi pour comparer nana. Non, se rappelle apesaka conseil suka jour namonaka ye kana suka kosambela makasi te merci bakokaka te te vous comprendre l'émotion vous comprendre pardon excusez ngai vous excusez nga moke bonjour maman bonjour kombo nani pepso témoignage na yo ya actrice babengi Nadège ndeni bando ko venir na kati ya groupe Cultura Théâtre kombo na ngai dete bakule Nadège azalaki fille moko accueillante sociale douce abandé vraiment qu'on se comporter bien na kati ya groupe Cultura Théâtre atiki vite monene na kati ya groupe na biso Nadège rôle ne soit pas ça qui a carnet surtout ya kolela Nadège arata yango te vraiment tu as pas parce que atiki vite na kati ya groupe o dona souci na ye adie Nadège que ton nom réponse bonjour kombo nani yepo jouer na groupe Cultura ebi mana Nadège na kati ya groupe na pièce oyo na jouer mama na yo siko ndenga kufi boyo ozomona ndenge nike mama aza ko jouer mama na yo na kati ya pièce ya kufi po na yo ozomuzwa ngo ndene makasi ko bo comprendre moi donc ils ont vraiment passe makasi ils ont dérangé tellement ils ont continué toujours na témoignage na bino bonjour bonjour kombo nani pesa moi mke témoignage na Nadège azaki ndenge ni na kati ya groupe Cultura kombo nga be mina esanga vraiment passe makasi na o vraiment to père mère Nadège aza vraiment artiste mo bwina peut-être on anaki na ko comparer na mère Nadège ko jouer a bande ko jouer na ko panda pesa mouvement so pour ça jouer à toi na pour ça jouer te mais dès que on a ka mère ndenga jouer donc non va te surtout ko jouer mère après wa ba ko ne bando jouer ndo super donc rôle nyonso o fait sa mère donc expression faciale ni kaka façon na kaka dès que au mona kaka
donc makambo esalaka bien donc toperdre motu moko boye toyebi te so tokozwa me oyo remplacer tokozwa motu te akoremplace na mo tokomi presque na suka tozonga mo moke pa président tozwa programme ya matanga avandeli wapi matanga ekobima mokolo nini jusque là tozwi na programme moko te wana tozongi pa président oui président alima mpuya ya groupe Cultura tomeke mpe kozongela yo mpona programme ya groupe nayebi te ebembe ebima mokolo nini programme ndeni bosorganize na kati ya groupe na bino Cultura Théâtre. Voilà, biso tozobongama mpe na niveau na biso d'après les petits moyens que nous avons toyeba so tokozwa ata engagement ya eloko moko tout dépendrait ya bapossibilité tozala nango corps ebima samedi oyo oui lelo toza mardi corps ebima samedi eza na morgue ya ngiringiri mais bato bazofandela na veni ngungu 131 bis na selembao alors kokunde dembe naosadose na bandeko nyonso oyo baza awa na oyo baza libanda kokunde dembe ezala facile te elobi ata ndeko na nga monker abi feti bapreparaka yango me matanga baprepara yango te eyakaka brusquement boye fueyi donc ekokuta bino mpe bwana lara te okoluka siko moyen okokundela moto alors tokosala effort na biso ya niveau na biso nde tokokela mais soki mpe soutien ya bandeko mpe ye mpa na biso esala bien neti bandeko baza na niveau ya RDC awa numero na ngai ya Orange Money ezali soki mwa eloko ekokuya po esunga biso tokunda ndeko na biso bien numero ezali plus 243 89 60 68 633 plus 243 89 60 68 633 soki tosali mwa transfert ata ya mwa eloko nzambe opambola ye na oyo baza libanda ya mboka oyo tu balingaka nga soki bakosunga ezala mpe kaka bien komona ngai deja yebana nango eza Ali Mampuya Bolamba kamso mwa eloko elinga eya identité yango wana epe numero naosalela yango wana napesi deja soutien wana esala biso bien makasi po nde tozolongwa tozokita so na famille soki tosolola otoyeba biso tokozwa responsabilité ya eloko nini. Nous le faisons par la foi que nous réaliser le moment parce que pour le moment écoutez biso te moi la possibilité za penza ke nde tozoke nika tondi engagement wana na soutien biso ke vous pas bande ko so ba banda et ça na bien makasi ka soutien na yo soutien na ye soutien batu nyonso yango ko sa ke tokunda na bi ke beba kunda yango mutu moko te toza groupe à théâtre toza biso moko to na sponsor sponsor azate to na mutu mote ko reçoit groupe Cultura na charge donc ezaka soutien na yo mutu za na poto yo mutu na Braza yo mutu za na Ngola même oza na Kini awa olinga président Ali Mampuya ya groupe Cultura olinga ka bactère bas joueur na kati ya groupe oyo c'est le moment to yeba bolingo na yo c'est le moment to comprendre yo ke olinga ka biso basoutenanga bato na moment mingi ya baboye sa moment ba fête mais bible ezoloba ke mie pona ke na ndako ya matanga kenaki na ndako ya fête matanga esa sika muto avivaka pasi mobo na kati ya motema donc pasi ya groupe Cultura yango c'est la passe na bino vraiment soutien na bino ekosala vraiment malamu wana vraiment tokomi presque na suka na éviter président ozana moya fin okokoloba concernant oyo tu koleka bon elle a fait en fait on a insisté car on a accent makasi sur possibilité oyo batu bakosunga biso poto kunda kaka ebembe bien ilo na ko insister na moya wana na osenga pe na réalisation ingénieur Alain Moudibanya zawana soit ko sepelisa batu o musuta musu bazoyo na dej peut-être na kombo ba éviter à travers ba image ba oyebaye soit ko balancer ba extrait ba tableau ou installer na pièce ya conséquence et belé ba reconnaître ye voilà et ça la bien ouais to comme na biso na suka ya émission na biso bino ba bolandi biso bandeko na biso nyonso o bozaki sima na biso bolandi émission na bino to yaki penza biso moko makolo inde tina kata groupe Cultura te ko découvrir ke bazana ebembe
ebembe bakundaka yango mutu moko te tomoni bandeko moko bamei kopesa témoignage ya Nadège nde bandeko vivene na kati ya groupe Nadège azalaki nani baperdre mutu baobenga icône na kati ya groupe bazobenga mutu bazobenga soda makasi na kati ya groupe baperdre ye vraiment esali pasi tolandi bandeko nde bauti koloba tokomi presque na suka na kati bozwi programme bien ya matanga ndenge ezali matanga ekobima ebembe ekobima samedi eza na morgue ya Kimbuta bafandi na Selembao na veni Gungu balikolo kuna bafandi kuna soki oye na soutien na yo appel na yo ekosala bien wana tokutani ya mbala sima ciao yanga moko nakabola ino mutu te obe misaki mama to ye to eza promité to mais nakota na ngati non mais mbeli di mbinge mbeli di gué ya yo te ka ngo pela batension pardon mbali mama bakenda raga yo sait jamais c'est lui ni toi bana mon cœur ka ma voisin mon cœur tinoloba otia bacommentaire ya mili pamboli oyebisinga bieza na basurprise moka surprise obi yango merci sans eta mwasi misusu na saba mwasi milide liboka quartier qui la passe partout n'importe quoi yo ebanine yo finga mwasi ebanine lo dessin nimé leki kolia valeur certificat te fana kenya nabikanga te va kelia mais tanga yo lia te pa mo na dessin mi azala petit yo te tanga ya kelia où souhaite cette bloc mon cœur te ma kezo bloc so bana otala okosuka wana te hein soko okomti na niveau ofinga mwasi nanga so na ke kobala mwasi mususu po comprendre ke na suna posa na yo te na bakisi mususu na posa na yo te oki baninga baza so moli bokangi bilo okepa na binoti hein zona bana ba bizengi bandoki obotala bana baza bana e ya mbala suka